Ah, Vandeko, j'espère très bien, biso toute qui réaction, tout qui encouragement. Bandeko Nangai, il y a Kofi Olomide, ou ya Uti Opesa, félicitations. Fali Poupa concernant premier jour, il y a Stade de France. Hein? Donc, les lots, des Souasuka, peut clôturer. Donc, les lots des finales, les demi-finales. Alors, après concert ya Kofi Olomide a Fali Poupa plutôt dans le Stade de France, Kofi Olomide a fandaki na kimia pesaki moi félicitations et pas Fali ex artiste na ye ya groupe na ye quartier latin apesaki ye félicitations félicita qui est concernant événement na ye ya Gaillard au premier jour ndenge elekaki ye nde azali moto ya liboso toyebi tomonaki bao batiaki video moke na bastory na bastati mais Kofi Olomide apesi na video asali video mpenza félicitations Fali Poupa donc eza ebele naza na audio awa kala mingi te na otiela bino bokoyoka eza déjà signe encouragement bino bobando tia tembe bozomona ndenge biloko ezokende donc bovanda wana ya koleka awa lelo nde lelo na oloba ebele te mais lelo nde mokomona makambo mobando zela bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi, cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue encore une fois à Balandina Biso ya Kala. Bienvenue encore une fois à Balandina Biso ya Sika. Ya chaîne Biso une SNM officielle. Toujours souhaité Binoka bienvenue et surtout de partout où vous êtes en train de nous suivre. Voilà Bandeko Nangai. De la même façon, j'aimerais aussi qu'on rappelle Balandina Biso ya Sika. Si c'est toute ta première fois, tout comme Mbalanayo ya liboso ya kolanda chaîne Biso une SNM officielle, nazo souhaité yo kaka bienvenue et surtout que bossa na kapete ko cliquer na ngonga ya notification. Abonnez-vous massivement et surtout vous cliquez pe na ngonga notification comme je vous ai toujours dit. Malama ngonga notification ezalaka à chaque fois que une SNM officielle a kobando publier ba vidéo ya sika bozala notifié na système moko ya propre. Alors Kofi Olomide papa ya Fali Poupa artistique. Voilà, na côté à musique, donc à père naïe spirituel, voilà. Afin de kimiate après concert il a Fali Poupa ou ya jour à liboso, afin de kimiate donc il fallait appeler ça encouragement en tant que père. Voilà, à ça les vidéos. Après s'il fallait Poupa encouragement, félicitations et belé. Alors notre la bino audio oyo bandeko na ngai kala mingete. Et par après, na kozongi la bino pour analyse, comme je vous ai toujours dit, biso toyaka ko finga batute, toyaka ko créer likambo situation te, toyaka awa pour na analyse. Alors, on la bino analyse oyo boyoka, et boyoka plutôt vidéo oyo réaction oyo ya Kofi Olomide, et puis on se retrouve juste après pour na analyse. Alors, sans plus tarder, toyoka quoi de raccord Aman. Félicitations Fali. C'est pas parce que c'est moi, mais c'est parce que c'est toi. Tu fais bien, tu nous fais du bien. Félicitations et nous allons, le public et moi-même. Qui peut douter du savoir-faire du gars aujourd'hui? Félicitations Fali. C'est pas parce que c'est moi, mais c'est parce que c'est toi. Tu fais bien, tu nous fais du bien. Félicitations et nous allons, le public et moi-même. Félicitations Fali. C'est pas parce que c'est moi, mais c'est parce que c'est toi. Tu fais bien, tu nous fais du bien. Félicitations et nous allons, le public et moi-même. Qui peut douter du savoir-faire du gars aujourd'hui? Félicitations Fali. C'est pas parce que c'est moi, mais c'est parce que c'est toi. Tu fais bien, tu nous fais du bien. Félicitations et nous allons, le public et moi-même. Félicitations Fali. C'est pas parce que c'est moi, mais c'est parce que c'est toi. Tu fais bien, tu nous fais du bien. Félicitations et nous allons, le public et moi-même. Qui peut douter du savoir-faire du gars aujourd'hui? Félicitations Fali. C'est pas parce que c'est moi, mais c'est parce que c'est toi. Tu fais bien, tu nous fais du bien.
Félicitations et nous allons, le public et moi-même. Félicitations Fally. Voilà, j'espère très bien que biso tout qui a encouragement à Koffi Olomide pour na ex-artiste na Fally Ipupa. Biso tout. Tomoni encouragement na ye toyoki yango bandeko na ngai, c'est ça un papa. Papa azalaka wana pona ko encourager mwana na ye, papa azalaka wana pona ko pesa mwana force. Oyo eza acte moko ya bien oyo uti pa Koffi Olomide asali pona Fally Ipupa. Bandeko na ngai eza batu te. Lelo toyebi ba na oloba na ndenge ya po ya kotia polémique te. Nazoloba biloko tozomona biloko tozoyoka. Komona ancien chef na yo ya groupe moko boyo ezalaki, orchestre moko ezalaki, malgré ba miramir ezalaka ke boye na moye e Mathieu Kiti, mais uti osala concert na yo koyoka pas tellement appel, pas tellement message vocal, mais vidéo. Oh, yé moko azo me filmer parce que l'intelligence artificielle, je m'excuse, c'est ça. Yé moko asali yango. Je suis sûr et certain que Fally Ipupa na héros. Soki amoni kaka vidéo wana penza aza content. Aza content pesi pe force pe na concert na ya lelo ya suka. Ndenge kosalema, donc danger bandeko na ngai pesi pe force, c'est comme on dirait Fadi. Voilà bandeko na ngai biso tout omonaki jour à liboso Fally Ipupa ndenge lekaki na Stade de France, biso tomonaki plein. En tout cas coup de chapeau à l'artiste Fally Ipupa, El Marabioche Yomoko Aigle. En tout cas coup de chapeau penza. Onde biloko tolukaka, onde biloko tobando luka. Yango tomoni yango, toyoki yango, donc tosepeli penza makasi. Coup de chapeau plein à kosakana titre, mais tomoni déjà ba réaction ba interno. Ba bazami tema mabe, tomoni ba réaction na bino. Ba comme comparer ba soi-disant ba lesondi, ba biloko boye Mathieu Kiti. Ezangi mutuna makolo kande na expliquer yango tozali kaka kofanda bakomo tinda bakomo publier ba vidéo ya ebandeli ya concert bandiko nanga bato bakotaka mutuna air na ye bozo filmer concert na ebandeli 19-20 heures moko bakomo filmer ke eza vide alors que bobosani ke na mutuna ayaka na concert na air na ye ba filmaka concert omona plein na ba suka wana nde komona plein wana. En tout cas, l'artiste a sali ce qu'il avait comme affaire. Abeti plein naï, comme tel que ba plaça qui ba. Parce que ça là ba partie moussoussou. Ba si batie peut-être ba bafle. Ba si batie moyen ba tout ba téléma wana ezate. Alors ba tout ba il faut place pe à koleka. Bokoti kaka bosa wana bo telemi bo kangiti na place à koleka. Alors ceux qui moto qui ba besoin peut-être ligne qui doit utiliser toilette koleka ndeni. Alors bato balingaka ki fanatisme bazo filmer les biso ba parti wana ya vide et puis bakomo salela bakomo loba du n'importe quoi ko loba ke yeyo abeti vide. Wana exprès congolais, moi je l'ai toujours dit, chaque jour congolais a raison la kanae kaka moi. En tout cas, il a fait du bon travail bandeko nanga, l'artiste a fait du bon travail, donc il mérite d'être félicité. Mais c'est tellement regrettable comme on a ba Congolais ba réaction na bango parce que Congolais lingaka na ki fanatisme ba mususu kilelo to mona ba comme reposter ba vidéo games ou celle qui concerne le Congolais. Yeba ko apprécier eloko moninga longola ki fanatisme eloko fali a concert ou asali ou akosila lelo pe ou asala kilobi azosala ngo kaka pona ete pona yo pe congolais longola ki fanatisme wana soki omoni lelo bino tomibanga biso mutukingani momoni leader na yo oyo comparaka na ye na Fally apesi Fally force, c'est pas pour rien. Il était obligé de le faire parce que Yépe Fally asosalela ye eloko wana. Kaka leader na bino oyo kozoku misaki ya kosala ngo soki fa nef
ce qui va fadis je ne sais pas leader wana kaka leader wana yepe hein yepa kosala ngo kaka leader wana nde mutu apesi Fally force parce que ayebike mutu afungoli biso nzela mais tellement congolais je ne sais pas comment est-ce qu'il y a akanisaka biloko alinga kaka a créé kaka base. Moi je l'ai toujours dit congolais alukaka matière alungaka place moko boye alobasi eloko azalaki nango ya koloba andeko nanga er moko totikaka ba mitema mabe totikaki mitema mabe c'est pas du tout bien tout c'est pas du tout bien bandeko nangai toyeba ko féliciter ba effort ya baninga toyeba ko féliciter c'est pas bandeko nangai eloko moko ya moke concert au Stade de France eza eloko ya moke te bandeko nangai fo boyeba eloko wana on eza Stade de France oui afongoli nzela ba artiste ebele na Congo bakobeta Stade de France wana mais ça va prendre du temps pour que artiste atia date asala ba sold out na concert eleka bien ça va prendre du temps toza na bino kaka ekosala biso ata ba 3 ans nde tomoni artiste asali eloko wana ya mboka artiste na biso mosusu ya mboka na biso abeta stade abeta concert na stade lokola ya Stade de France ça va nous prendre du temps alors toyeba ko félicitaka ba effort ya baninga kaka eloko Fally auti osala lelo azosila toyeba ko félicitaka ye kaka ndenge azalaki wana il était heureux amemi me mwana na ye malka kaka ndenge alingaka ye makasi mwana amemi ye mpe na podium la fille chérie de papa ye azalaka pembeni na papa esika nyonso Fally azalaka malka azangaka te tomoni Marco 6 wana te bamosusu te mais tomoni ka malka azalaki wana alatisi ye mpe maske wana nayebi te maske wana ezalaki esignifie nini ye mo Fally pupa ayebi toyebi tomoni baartiste oyo amatisaki lobi lelo mpe bamosusu bazoya ba Wizkid ba S2M ba Guy de Besbar ba Joey de Fil ba Youssou N'Dour donc bazalaki ebele lelo mpe bamosusu bazoya baetikali baloko akanisa baza ebele Fally pupa asali ba featuring na baartiste ebele soki totia wana Afrique presque Afrique mobimba badidi be baza wana il faut bango nyonso il faut toyoka banzembo wana lelo mpe eza deuxième partie bandeko na ngai en tout cas félicitations encore une fois à l'artiste Fally Ipupa Elmara na ba effort na mosala makasi parce que c'est pas donné à tout le monde baoyo bayebi nde bakopesa force baoyo bayebi eloko te donc bango bakozala wana kaka bilobaloba alors babiso toyebi mosala makasi donc moyen eza te tonie yango vous voyez un peu donc c'est un peu ça bandeko na nga moyen mpenza eza te tonie mosala wana donc nous choix eza te il faut topesa force parce que c'est pas facile bamosusu bakoloba elo moke wana asalika boyeboye na boye atie date baye aza na baconnaissance bamacron wana bamaster na ye donc asala yango rapidement voilà yo mpe créer baconnaissance wana tia stade wana tia plutôt date wana yo mpe esalema tondima yo congolais ya motema mabe motema mpenza mabe en tout cas encore une fois merci pour la force oyo epa ya Koffi Olomide ye moko mopao le boss encore une fois force na yo esali makambo mpenza ya makasi bandeko na ngai toleka nde biloko ya boye biso tolingaka esila awa te évoluer mpenza lelo mpe tolingi mopao na podium banzembo esa ebele mais lelo tolingi mopao na podium surprise moko boye kaka ndenge yo moko aigle bando olobaki concert oyo ezala kozala na basurprise alors tolingi eloko wana esalema pourquoi pas de la même façon nazoyebisa mpe bino bandeko na nga moi je vous ai toujours dit ndenge tosalaka baanalyse
nalingaka pe ba réaction na bino. Ba réaction na bino travers ba commentaire, bozo tia ba commentaire, ba réaction ba interno bazo sala concernant réaction ya Kofi, concernant jour à liboso ndenge lekaki. Bino bomona yango nini personnellement nga na sepili nango te parce que komona effort ya moninga mais kosala réaction ya boye eza bien te. Eza penza bien te, je m'excuse. Mosala makasi moninga zo sala oyo nde surtout tokofuta ye na ndenge ya bongo. Eza penza bien te. Moko toyebaka ko apprécier misala ya baninga. Nzambe akopambola pe en retour. Donc eza moins bongo. Voilà bandeko na nga de la même façon j'aimerais aussi bandeko na ngai ko rappeler balandi na biso ya sika, je m'excuse. Moko boko remarquer lelo tellement mongongo na yo ezobima, mongongo na nga plutôt ezobima bien te. Je suis penza désolé na comprendre te na ebité ce qui ezalaki ambiance à concert à lobby. Déjà tellement toyembaki makasi. Voilà, de la même façon j'aimerais que rappeler balandi na biso ya sika, si c'est toute ta première fois tout comme Balanayo ya liboso ya kolanda chaîne Abiso Ines NM officiel, je vous prierai toujours de vous abonner. Abonnez-vous massivement et surtout bobo sanaka pete ko cliquer nangonga ya notification. Comme je vous ai toujours dit, malamu yangonga notification ezalaka à chaque fois que Ines NM officiel a kobando publier ba vidéo ya sika. Bozala notifié na système moko ya tokos ya propre makasi. Voilà bandeko na ngai tokomi na suka partage na biso ya lelo. Merci encore une fois abonné na biso fidèle ya chaîne na biso Ines NM officiel. Merci encore une fois bino bozwaka temps kolanda biso tout sipela makasi. Permettez-moi toujours de vous dire bye bye et à la prochaine. Ciao.